Bote na bino nyonso ba losako na bino ba yenge na bino nyonso mbula sika Mbula sika, ngana loba abona nete. Nakansa bate bele bazeli, ya kuyala suwete bango ba meya uve na sali amote. Ok, na sali yango te pona, pona to te yama, to te yamaka, yango na sali yango te. Esa nango mabete, ya nango mabete, de tolo bakaka. Elo msu sta msu esa mabete to zui, o ya malamu to zui, ya mabete tiki. So esa mabete po anito zwate. Me, to solo lango. Apo ito sola makambo ya bana basinde bazo baka ba kib majiki. Suki kib maji. Ngana kansakiza kalokuta makambo ngana yokaka. Makambo ngana yokaka na kansakiza kalokuta ki babaka ka kib maji. Siko na yuko mwona batine linga video nango bandiko na wala kisabino video. Ba msuna partaja kwa dana WhatsApp. Eh, msusu na otine la bino. Yenge ya nanganzao, yenge ya ozengabo. Yenge ya Luzambu, yenge ya bino nyoso ba yenge na bino bozo kota. Bambote na bino, ba losako na bino, ba bari. Donc, na kansa makama ba kipi majiwa ni zaka lokuta. Izaka nango bongote. Nzuka ndivu ma ya ya muya makapa yenge na yo. Siko yo. Bayoko tinde langa hii video ya. Nzuka vwema bandeko. Nzuka vwema. Bafie bere na komo omona. Mem ya ba teatre. Misuto babandaka na debi ya ba teatre. Na ulaksa video ya ande babaka ka kib maji. Me anatanda kwa, anatanda to sola na. Uyebi, ndi babaka, wafi ya teatre mususo. Yenge yaya, yenge yungu, yenge na o. Bafi mingi ya teatre zona, kasasobo uye ba mingi toto banotala bo bazaka mikie. Bazaka pe mabele mikie. Mesiko lelo bakuma bakonis mabele minene na ebisu na ndi moko. Yenge ya bwinchi. Bango nyosu bakuma mabele minene. Siko moko na osolane ayebisinga mabele minene wana basala ka basala ba system ku mabele ko minene na tukaba de mukilio siko to ko bi minene ba komi na charge mukawa au benga ngayo de kanje ngai oui Naza okipe, eh, mwena ya mbezate. Eh. Siko yo, donk, ba mabela batwe koma minene, me siko yo koma charge pona ome mango. Do ba luke lango mindondo, ba ngomoko ba vimbi sango, paske so bozo yeba. Ba zala ki mabele mike, mwako kutu nako tanga tako mwene mena otanga kate po mwa mwasa batu. Na bana kolinge mingi na teatre wana zaka mabele miki mama na ngamuko na mona kae mabele ndika so kote matu ndika so kapasi mi comment ça fait si toi bisu to moni o deja do relaxi so koli makano so na nzoto se tire ko sigi na ngoko bima ale après bambula boy mamu mabele lui komi minene makasi do relaxi ni relaxi o sali ya ngoko so na ko yo ko sala chirurgie esthétique na Congo non ba kib magie Siko yo,
pour un problème en boule à sika. Batu baolo ba mbula sika e mbula sika. Biso na bokoko na biso to boli misanga e plus fort nga foka to kota mwa bokoko parce que même ataiza pena sijete. Biso na bokoko na biso mbula sika ezala mikolo nyonso. Donc nga vumani na bo franchement na mona nga indi sina souhaiter bato. Bonani na mona ngote. Sobe moto souhaiter nga pena mona indi sina yambango parce que noye bake ki ki so souhaiter nga biso o souhaiter nga tena ozana nga kaka. Et ça, je suis en train de faire vivre, je suis continuer à vivre. Parce que Je suis en train de faire vivre. Et ça, c'est que tu as mis la sika, ne ba kamwe komi pe ya sika. Donc, 2019-2020, si on a yebite couleur, on a vivre, on a zabu na mouna li banda nanga. Si on a yebate, est-ce que na couleur ya 2020, c'est orange, ya 2019, c'est ça qui vert? Non. Donc, 2020, na 2019, na ba 2008 ou leka. Na ba milieu wuto leka na ba sana na ba desa eza na oka meme colère. Donc il loko changer te on minwa koko na biso ba yeba kama ka bambula te. Ba yeba kama ka bambula te siko foto yeba siko ne ba yeba kama ka bambula te. To ba ne ko vivre ma bien ou bien za ki faux système ou bien vrai système. Donc siko so za ki so ke pona nga za vrai système. Vrai système na ndenya ko yeba bambula te parce que ko yeba bambula wana lelo ba ko yeba bambula e lukela ba to makambo. Moutou moussou soupe no yé bisabino ko na kopesa ko to komo exemple a moutou mou azouta langa boui. Yé yeah, nanga mou wata langa. Ah, yé yeah, nza wori maka ngo eh. Ko vimbi sa. Yé yeah, nanga mou wala nanga wako. Oye bi ke defa ou mou amona neti kake, oh yé yeah, kwe na koli. Non, mon aloko, n'est-ce pas, n'a coli, bon, non, mon anga sous sans sa vite. Et on dit, c'est que, vie est commune, et ça pour la bagène, quoi. N'est-ce que, y a coli, coco, la moko, mais asana 45 ans, à lobby, à sa coli, donc, n'est-ce pas, banzo, lemba. Si quoi, au colemba, on est allé, so, au moni boisa qui toko, au moni boisa gêne, mais si quoi, agina yé, lingo, beau maillé. Bote, yenge ya, lili losa. Aji na yezo detroye, yeko yeba 45, omo nango yebele. Donc, azo mouna ki, na komi na 45, do 45, ele ki yebele tro. Donc, ino, nasa sou jenite, kwa. Nasa sou jenite, ale, siko, yamon nou li ba koko na biso, babane, babomba na baoma kambona. Eza koutu kesyo bomba te. Eza kesyo ke, bazana ba ona ti, na te mouta yeba ke, okomi na 50 ans, okomi na 60 ans, pou ba nomona lokwa na se na vivre tro. Libre, vivre, nengo lingi. Ki mukolo ba neko yeba na nasuki ya pembe na mabandi. Basi to mzo ya mukolo za izo depande nene nini yo zo meme la nzoto na yo. Nene yo zo simbe la nzoto na oko vivwe na nene na biswa bokoko za ki bongo. Nene nini yo zo simbe la nzoto na opo ume na oko ko ume na opo muno beti pe de sanza na mukili. Ono pe bien. Oko zo pe mobali osana na 70 ans bonso pe mobali pe so 20 ans lingyo so zape libre bolinga na bino parce que nzoto nezo ezo l'accepter ko zana ba age one parce que oliaka bien otambula ka bien o respecta ka nature osala maka nyoso o mona esan mais le lusko to batseli biso bambula ale bibi mbala moko ke moto azana droit abika tamso na mukiyo kaka ye bakate la kaina mukilo vivre kaka 40 ans. Donc le quoi 40 ans ne ko ki akeyi merci nzame nyoko jouer parce que mon colonel ko kaki non. Et ça, c'est si ko moto abando ko ma faible. Mais batu ba sele biso bambula ba homo pe banjo beta bango sikoyo. Ingénieur Delo Bukasa olobi
Bona ne po nini obebisi loposo na yo ezala ki kitoko. Tika produit s'il vous plaît. We love you. Mama nanga nga yo yo. Bona ne Claire Mukadi. Mbuta nanga yi hein. O uto kom nanga makamba tika produit. Mbuta na sina loba na tika produit te. Mbuta na ebisi yo na tika produit te. Tamo so mona nge eclairage. Bo so moni nga bo na. Na bo tamo so mona nge eclairage makasi bo ite. Zaka tamo so ba image hein. Nataka produit te, nataka produit te, nataka vraiment produit te. So nataka produit na, na ou se sentir ma bé. Na ou se sentir ma bé nga moko, na ou se sentir ma bé. Ke, koma sa feti na ou ta produit, ba nina ba ou tou nanga na zo, na ou continue ko wanga na, non, non, non. Mote ma nanga isa clair kwa. Nataka produit te. So mouni nga bimi tam soupe me makasi bo, tam soupe za ba image. So mouni nga tam soupe nga naka chocolat makasi. Nasa pembe te, nataka produit te, na iba atende ni, bo mouni nga pembe. Nata a produit te mbuta. Hein? Vraiment, so bo linga. Nga do bo continue o linga. Nga po bo mouna isika produit obete. Nga te do na banoza nga ka bien. Na banoza ka bien. Parce que nata a produit te. Eza ka ne nanga. Eza ne nanga nata a produit te. Ta msou koutou na la mouka. Na sala a 3 jours, 4 jours. Na pa oulipi ma fouta te lo te. Donc, c'est ça. Eza image. Eza image. Donc, ba éclairage ya ba minda. Peut-être. Faux débat. E lo ba nango. Nga mo yomboga. Ya nzao. Ya yeba ki gata mzuna. Boa noare. Eh? Mbuta naza ananga kaboy. Eh? Naza kaboy. Eh. Donc, c'est ça. Tozo continue. Ya soba. Yenge nao. Donc, si ko yo makamto loba, makambu ya bamindele baseli bambula. Baseli libiso bambula si kana bango bango moko. Ni kambute ingénieur Duelo Bukasa. Ngapena linga bino mingi ya wanyo nyo sana ya kaka eto kabula mwa muke. Merci ndo lobi. You love me. I love you. Oh, I love you too. Sikoyo. Sikoyo. Mindele basali libiso nini. Basali libiso bambula. Bango siko bako mo kola pe. Siko to bamba banzo kola. Soki akoli. Muna zane. Epo bamba wakufa na bamba pambate. Bango ba kufa na baba mbate, baba kufa na baba makabu na baba mzo, bango ba luka ba tumbula ka nature. Oyoka ba keko tumbula likolo, oyoka ba zulia ba biloko, oyoke nature pesa biso te tolia lokola ba makila. Viant ya makila, ba biloko ebela biente, ya ba zoka ba kanser, ba zana ba biloko msusu, oyoka maladi, so ba professeur Jacob, ba maladi, suki ba nini, do ba maladi ebele. Mais soyez pour na bongo te, bah on va vivre na bongo bien parce que social na bongo est bien. Bah ou mela na bongo na mokili. Mais ce côté on a zo ou mela na mokili. A ou mona ke, a zo ou mela to na mokili. Mais nzo te bandi ko la kisa ke non ou meli to, ou mona nzo te bandi ko détruire. E bandi ko beba. Ale miso e bandi ko finana. Si ko ba okene wa pa ke a bendi miso ango penza, a bendi poso ango, a bendi, a zo gine chen pour continuer ne ko vivre. Azaku to kuna te na makamu yo ya ubangi la age. Basali ba technique na ba ba progresser ne biso to lala. To biso to lala ba pongi bango bazoko luka kandeli to kosala comme to bando umela kana mukipoto za kana longi ya kubangi sa te parce que bilongi susu ekomi mikolo e bangi saka. Ale. Basali ba système wana ke moto mama na ngasi to so na tala ba reportage na Turki. Omona pena motake pena opo se salibo na maboko ne tinga na ka maboko minene oke ba kati yango ba diminue maboko e komi na omiki opo so ki ko mukole bande ya oke ba bendi po songo so kote bande o salo ko kufusa ba pompe o serenge na kati ezongi no normal wana eza bango bazo sale la ba system na ba bose la mayele na ba bazo developer siko biso tala bande ko bato balo bambula sika ba meilleur v buta na fugi makabazo sala. Bota ande batu bazoko komi ko baby sabango moko ke mutupena azui ki magi o basali na ba produit chimique a marque na marque a kotisa ona sering
après azo tout bango pena na kati na yo bino to tungola ko na sima pena kwa na sima sika to bimisa salité a tout ki ango kuna ou bien pe a tout ki ango na libozo donc tant a bendi serein après a pomper penza donc a pomper tout équipe na ekoti na kati azala ki bimo ki akabandi ko vimba abandi ko vimba abandi ko mabe monene siko esingo ya mwana et si on y a un temps à y monnaie, quoi. Mais nous, quand on a un bisou, quand on a un bamboka, oh yo, si on a un monnaie, on a un bisou, on a un Nicolas Santé, na yo. Si on a un kilo, on continue à coco, souci, mon coton, parce que pourquoi on a un kilo. Mais qu'on a, moutazan a besoin de santé. On a besoin, à y a bien, t'as un bilo, quoi, liate, à y a bandé, n'y a pas qu'on locate, pas ça, la babylan, à la yé. À bandolo, na babylo, on a qu'un autre, t'es qu'à ce qu'on a yé, mais non. Y a un besoin de la santé. Parce que santé, on a un petit peu de temps à faire des choses. Allez, tant que vous détruisez la carte, vous avez encore un peu de temps à faire des choses. Vous avez un peu de temps à faire des choses. Mais toujours, vous avez malade qui est en Afrique. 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 Vous avez malade qui est ba tumsu ndenge ye anza wa lobby na ba film ba ba Nollywood so ba Nollywood ba se ba ba terre wana to ye ba ki ba ngonde baza mais leso lobo te ba ko ba vimbi vimbi ba vimbi masoko ba vimbi mabele ba africain mi loko nini awo bo se lona ndenge ya normal ba soko developper mais biso kuna to so continuer ko lala bo zena la sabino ha na la sabino o ba mona kite bo yoka makamo nga pe na ndoka ntaka izana lo kuta nga na ndoka nza ezalaka nango baloba ah batsaka ba baka ka ba kib majit naka tsaki zaka lokuta donc o mona ngo elekelinga nga lobi vraiment nzuki zaka ya solo bolanda when you put it into your butt, do you have to lay down or can you show me? I'm very grateful that you helped me see how this is done. Though I'm quite surprised that so many girls do it. Mm-hmm. De grosses cuisses yeah. Et chez nous en Afrique il y a des gens qui sont complexés et quand elle me voit comme ça elle me dit que vous allez avoir chez nous là comme on dit secret non nino c'est quoi ton secret oh. Mais moi je suis déjà comme ça oui. Dès que mon mieux au monde je suis déjà comme ça. I won't come like this. Liés aux maladies rectales, des problèmes liés
aussi à des troubles de conception. Ce problème est en même temps culturel et contextuel. Culturel par rapport à l'image que l'on se fait de la beauté, la danse, musicien et... Bande kona kanza bomoni ba obomona ki angote yangwana vraiment okapenza to kende wapi oyo batolo lenge ninyo batolo lenge nini Ça passe donc aussi qui magie au bout qui bouki en haut au na maï a pour bien dit seringue et côté n'a kata seringue n'a pas de côte sa nassé naïe à côté n'a dit bonsoir au côte sa nassime c'est ça après quelques temps au monde bandio vimba au monde à commune ne roba au fou laïe n'a kati après quelques temps bandako vimba bandio vimba bandio vimba santé bandio fungama nous autres bandio à mon nez. Lobi lobi tango zwali bala mabote zate alobi bandoki batata basi bandoki Bembe dashu mbote Donc il y a des bisi bino bandeko. Mbula sika oyo boyo ka bambula sika oyo. Batebele ba kota bambula sika ngo, omona koti mbula sika ngo lobi akofi. Parce que to ye ba vivre te. Non. Ye nanga kinge yungo. Eza na YouTube te, batini la ngo kaka na WhatsApp eh. Loko si eza na YouTube tango otala ngo ba muke memo na YouTube. Na ebite suweza na YouTube vete keza na komo msusu me. Nga lukwa na zoka via WhatsApp miminga na ipa imbo kote tango kati kati. Do ilaksi oe uti na YouTube iti. Oe uti na YouTube iti. Oe uti na ebite suba filmi wako na sistemi. Nime keba pe koza na ngope na kati ya YouTube iza na ngope. Tote ya bande wana biso ba na Afrique. Bakoma ko luka baliwana ba ba omo ka po yo na poto mtoti ni lembo ko pozo traitement kwa. Po ni nga pete ndeko na sofre. O ni nga ngote o ti ni lembo ngo azwa traitement. Botala ba, botala ba buso ba boy. Botala. Ya na nga Christiane Mole yenge na oyaya. Basuki ya pembe elaksara biso kokola. Basuki ya pembe elaksara biso kokola. Lelo basuki ya pembe koma wabima nongo watoka abongo. Pona ba stress. Ba nyongo. Ba fartur. Keke soa bisika nyo soza. Keke soa na fugi kuna na Kongo. Keke soa bisiko to primela. Basuki ya pembe lele ki paso ajite. Basuki ya pembe ekiparaso agité lelo eza nango te po mota mona okoma mokolo poza na suki ya pembe omona mokolo musutu azana bi suki ya pembe te omona moto so jije ay suki ya pembe be bona moto okoma mokolo azabe mokolo te kamaradi ya mo ananga moko azaza suki na azaka na ba 19 ans mais basuki ne komi katikati ya pembe na ya noir ekokani donc nombre basuki ya noir azana ona nombre basuki ya pembe ne bi me ne bi te soko sandeni donc c'est ça basuki wana ya kasiko naturel ndege ya bota meli bongo paske mi matana bamboka na biso ezaki bongo me vraiment suki ya pembe ezaka kolakisa bato ke okoli me lelo basuki ya pembe mingi bato bakomi nango mpona komona ke tolia mabe to vivre mabe tozobika mabe ya wana basuki ya pembe komo bima bato donc mbula sika eza nango na couleur moko te na lobi te ke na boya ngote na lobi eloko eza bien to loba eza bien o eza pe mabe to lo eza mabe ngape na mbula sika ne to komi lelo to bayi to koti to beta mate ya mbula sika na mbula sika lobela na ngelo te
mbula siki lo belange lo te parce que na mona na vivara eza eza na couleur mo côté so bo côté na mbula sika ba couleur échanger mbula na couleur na poto mona ka ah donc 2020 to ne koza na koti 2020 mama ena ndi makite na kokote na koti donc nande kozalaki nande kokomi lelo eza nango eloko te so batela so koza ozoye ba komi batela te okota maladi na nzoto oninga ko kufa okasete mbula sika onde okoti ndo esala eloko pete okufa pe kaka obie poko bika pe kaka obie ozano kaka ozalano pe kaka donc eza nango na eloko mo ya specialité biso bambula ezaki nango te lelo bambula okoyeba nga kutu na kaza so bo remarke nga bomona nga na Facebook nanga soki ningo komaka isaji me mata dati o na tia ya lokuta na Facebook ba dati o to kosa wana soki ka ilingo koma na zardaso na moni ebanini ingo ba nopesa ba nonsu wana na yana bomi na kari na Facebook wana ta wana nyos paske na linga distansyon wana te po e opotele nga rien hey ya ya boy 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 non na zara posa na ngote me o waza na posa na bapche isa la bango bien isa na ngote wana me pa rapor ya kibo koko na biso ta msu toko bo ba koko na biso ba nosa ne ba koko na biso ba zaki na mbola sikate le lopeso oké na bafrique na bafrique mususu ba respecter culture na bango ba makasi na kati ya bazana na système tradition na bango o mona ba beta masolo ba mbula wana te ba beta masolo wana te ba beta pe ba soki na baboka ba indien kuna kuna o mona ba beta ka ba masolo wana te donc mundele ayebi ko distraire bato mais ya koti si bino na distraction mo me ya bimi a koti si bino na distraction mo bo koti na ngo makasi ya longwe na kote wana yazo azo zulu monde bino boka ni selango te mais na bafou ki mususu ti lelo oyo bamboka na mususu même atana bafou ki mususu te même atana ba pays mususu ya baziku na banini bango omuna bambula sika wana ezana ngole lo komote ezana ngola na valeur te parce que so olivota la kudu même atapa ba chinois ok yuzo sepela bula sika 2020 okoti batu mususu pe na bakoti na bango 2020 ngote na bamboka mususu ti lelo ne to lo babo batana boka na bazaka na 2019 donc la kisi yana ngona na nyinte na poati ba bamboke bele no yeb sabino so le bo o vérifier mona bamboke bele bazaka na 2019 yo se bela mbula siko koti ba msuba koti tenga na ndima ite na kota na koti yango donc pona mona ke ezana ngona sans te na bamboka msusu ti lelo oyo na bakoti na bona 2020 mais bazapi na 2019 donc ezana ngoka ba technique ya ba distraction monde la yaka nango po sa la bato baninga ba business na bango ba salamu donc yango na bandeko ko baka ko luka ba santé na bato bolanda biso na ba fuki partout bolanda yako yelo partout botika ba makama ko miboma nzoto ba bino moko botika makama ko vimisa ba mabele bino moko mutu na mutana nati onende nzoto na esala meleza lela mutu na mutana nati onende nzoto esala meleza lela to bozo kopie bato bo kopie mabe o kopie ne liwana yo olanda mundele mundele azot alala katelo kwa bino ba africain mundela ke nakolala na eglise ndende bino bokine kolala na eglise mundela okila na eglise te mundele makamno se sa e sa na milaka ina moya zo mona bo ina butu azo travailler azo luka mais bino yo kanambula sikon po kota ngo lelo ke lala na eglise po okoma lobby parce que zo mona ke yo moko za na force te donc fo lala na eglise po ba batelo na moto moko o mundela sa ila biso en même temps mundele mo azo respecter ngote mundi la sale leo moto ki mta wa protéger po kota na 2000 mingi botala ngabo mingi bolala kina bino l'église parce que e bunda kana bino oba ngozu kanza ke so na tiki ne sina okufa mais nzoka ne so ko tiki sagesse moko ko yelo na kati protection moko ko yelo na kati o benga ba benga protection divine e ko yela yo na kati banjo protéger yo soko banjo comprendre so banjo lata ba mayele na yo mayela mboka na yo boke la na beglise biso to ino la na beglise biso to linga ba souhaiter siko est-ce que mbula sikom to zion bi to zion mote ba to msudi ba sabo oyo kokota mona mtawala ke lo mabe alobi okokota na 2020 nga ba to ebele ba komela nga ba kamaka mwana na kota 2020 parce que d'après bon nazo finga Jésus nga na Jésus na bino o ba to balanda ba kamba Jésus nga na Jésus nemno to ba pire Jésus na bino sepela kana nga ndene bisa bino ke aza ya bino te eleke la ke koma bosambela nga ya bino te donc yangwana awsa angelo omote nde bino nde bozana ba mali chance bato bolanda ai parce que aya ka pona bino te pokota na 2020 falo ki no lala na prière fokota na 2020 na ke no sambela nga eza mali chance
Eza o ke luka malichance moko yo moko parce que malichance o déjà kuta fuzo ona na na croyance wana o zo ona na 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 bato ozana ba ensemble et si kozo ke lota malichance na yo donc yangwana 2020 ou bien 2021 pe koya to banda suko bongama poto yeba 2021 et oza moko nini kwa to kota beto kota te. Donc, nous avons la salle de calendrier. Pour que nous ayons la salle de la salle, pour que nous ayons la salle de la donc, nous avons la chose de la donc, nous avons la date, nous avons la salle de la salle. Si nous avons la salle alors nous avons la salle de la salle. Et arranger la salle, mais tout ça, nous avons vivre salle. Tout toi na mboko to lobake oui toi na mboka na bango to bakoko baloba so bokuti ba otambola bongo tambola nde ba ba so tambola lokola bango ba fita kango toza awa na kata system mbuta moka lobina nga ya kuyelo bona ne tala kaka toana kata ba mboka ngo foto sala kaka meme atana bokoko foto sala lokola bango lobite nga to na na libanda na respecte lo na bango ne na na libanda mais so na koti na kata ndako na nga na mboka na bango te. Ngana kata ndaku na ngana za na Kongo. Ngana kata ndaku na ngana za pananga. Do pananga yi mundela sati pa kudirishe nga ndeni ngana usali na kata ndaku na nga. Do yodi mtu za wana, yo sala kandenga, ata mundela zo mono teme, yo zo sala kande mundele, pasiki ozo banga yi afa kutumemi ya mona yu. Ngana kata ndaku na usala ndeni na ngayi nga na lingeli. Iza kata ndaku na nga. Po na vana na mboka na bango, na futa kabe mpo, na futa kabe nini. Bango peso ba ye na mboka na biso. Na mabele ba koko na biso bango ba uvanda wana ba kosale la kibango me soka bimini na libanda soki mboka ba koko na biso ezana ba loi ya ba koko na biso ezali a ko respecter ba loi ba koko na biso me totika bango ba sala ba loi na ba wana kati mabele na biso parce que biso mo muto tiki la ba alors ki bango ba tiki la biso te po biso to sala ba loi na biso na mabele na ba donc yango na ngata na libanda. Noël, Noël, ah c'est bien Noël, na bino c'est bien na libanda bosa Noël. Oh bana na classe bosa la Noël, bosa la Noël na bino na kata classe bon nga na sani. Mais toi na kata ndako na nga Noël no tika nga na kata classe kuna ndio kendeki. On auto lo ba dimanche passé. Théâtre Noël ba zo ngon théâtre. Noël pour na bango za théâtre. Donc makamba ko buta ma Jésus wana pour na ba mindele et ça théâtre. Théâtre en ouzan deni ni au bac et na classe au salon mon classe parce que bébé mon a popi mon ba mimi basali théâtre na bon au capé na ba compagnie boyé bi bato bosalaka au mon a mon konza compagnie tié mon koni noël la compagnie rosal bati pe na musu ba boko sala pe sen bi bosali ka bomeli masanga na bino bosali sel ali na ba église pe so bosami la na ba église a mindele bato ba kolo ba noël bo mon a pe na mon église ba si bino noël na kati église eza mon kolo moko boy. Baloki mwansi mwo ya lokuta, aboti bebe mwa lokuta. Teatre. Biso mwoko pe na bafoy tono be yango, basenete, do basen. Isa sen, mwoko bo bozo zuhwe, bo salaka aboy. Nekola mwana na ngapi, lokwa mwana na ngapi tanga, nekola mwoya baba kambongo kaka, babengi si biso kwa baba rambo kende, na kenda. Na zaki nekola bana na ebisi bino teatre mwona mwona ki kuna, Mishona, Olanda nga yenge na yo. Na seka na ebisi bino na lela likolo ko seka na teatre wana ya Noel ya mona Yesu abotami. Mona Yesu ngai mo ba bendi na na loboko boy. Bongo ba to mayele to ba kenda kotala mona Yesu abotami. Fo mo na ba dansi mo ba soko. Do teatre. Na hotel esko na zo seka mena regrenga bi anga ipepe na nga ye. Ba kongole. Ba fouke ba zo ango lokwa makambo a solo ba ninga ba seli ngo ba théâtre na ba moyi mais ba fouke ba ke lale na ngo ba ke lela pou ko lokati on na loka ba korole ndidi ba loka ba fouke boyi ko loka oyi aussi la mokoni ah yesu ya linda basi iloko iza ba scénario ba to ba kreaka ba théâtre ba salaka mais peuple na biso peuple noir a kozwa ngot alati ngo e komi na ngo a koti na ngo na kati parrain Blaise Vang yengela p
peuple africain a zu yango a koti nango na na kati ya makila na yake lela. Ya malaika nzumba yenge. Ake ko lela, misiko na bina bino ko banda lelo poto okoma na biso susu. Kola lo lamke ubi na noteka ate tokoma na biso susu na 2021. Siko bo ye banan, bino mo bo bando kanisa. Nekola bana na biso, basa la teatre Noël. Bo bengi so paran ya kotan. De teatre ou leka. Ta mousuwe mo anu bazuye pe, moto moko boye, mo anu. Bo mo anu ngande nga bina ki, mama, na ebi si bino zaki desu te. Ne na sepe la ki mon kona kenay ne kon na bango yu so ya bango basa la kon na kasa le 20 bango nowe la bango na kasa zaki le 21 nowe la bango zaki le 21 bebi ke ton na ota la nga mope na okasa ton na za mwa mke na nga pe bano zwa nga na bama kambo wana tro siko ya nga iba teki na plesa ya obina ya isingo kwa Eh. Sikoyo batiki na place obina. Mama na ngai. Na banzi mokuti bazobina ko izana ngopi rien na voir na makamope ya banzi mano ya église ti. Mais na ndika ya animation quoi. 2021 tangwe ko ya. 2021 tangwe Noël na ngwe ko ya. Déjà Noël les akana 2020 o. Sikoyo ndeko o ko landa vidéo oyo. Noël, pour yo kenu koloba ki mwana yeso kobota, yo zo kansa ki za makambo a solo. Mundele so ki za ki makambo a solo, bako protege joro wana na ebiso nande moko, bako sel ron makambo a ki toko moko na ebiso yon sakanate. Me mindele ba sala ganeni. Mundele so ko zana ekol, bo sala teatre na bino na ekol. So ko zana musala, bo sala jone na bino na musala, bo meye na bino masanga, paske za fin de lani. Bazo fete fin de lani. Bazana baza kuna tena makambo ya Noël bango pona bango za ba fin de ya ane wana nde bakrela biso calendrier na bango calendrier basalela biso parce que calendrier salama ya monde teza muntu muta zoka idée pour ça la calendrier obo bando konté 1 2 3 30 janvier février bato basala biloko wana ezatero tata nzambe nde bokanisela ka tata nzambe na bino mutasala calendrier mundele mutasala calendrier siko bango pona bango fin de l'année bazo sepelango na compagnie Ato zama osala kakuna, bo yoka na bato baza ya pwe midi, ba osala ya baro mkolo bo, bato baza mkolo, ba osala ya bino mkolo, obye bino sobo yoka ni bo osala mkolo moko. Bo sali mkolo na bino, bo meli masanga na bino, biyera ebeta marakuna langwa na yo. Doki bazo sipe lako. Siko yo, o yo pe ba kena reglizi de die kwa, eglizi ya ba jezi. Ba onpe ba osala ya baro na kati eglizi. O mwono kopi doki kaka ni wana ka. Siko baoba ye bakate, bango siko tongo ekoma siko le 25, bango siko ba ke na fami. Wana siko yeko ba ke kuta na siko nande nga fami, paski ba kuta nite miko libeni. Ba ke kuta na siko nande nga fami. Me siko yo, baobo sana ke, neka baoba tiki le 25, baoba ke na baoba tiki le eglize, pa ba frike ba luwe eglize na baon. Ba frike ba luwe eglize. Baoba ye bate makamini ba frike ba wisa akuna na kati eglize na baon. Bake lila. Bikeko bino bo saleli na moi. Obo memi na moi. Po na bango eza realite pa ba frike. Eza ke mwa nango pe na bota mina ndenga solo. Siko bango ba linga kasu a bota mina bango na kata mutema. Po basa mitema ma ve. Do fo ba bota mina bango na kata mitema. O mo na pe ne baza pe bo. Muta chanje pa zate ne tokoti pe na 2020. Ongo tokoti na 2020. Eske na a chanje. Kaka ma be wan. Ki mutema ma be. Lokuta. Koyi na badinga basali yo lokote okange la badinga kanda onire okoti na ngopeka na 2020 ko changer mesa okeno la l'église pour okeno le la pona nyi mwana yeso abota miona kata motema me kamarano wana bo busala kani wana ya mtu motema mabali ngako kati pe akoti pe na 2020 alinga ko peka kati Inde ba baby sa foki ya lilusa. Me bosko to sa ndeni. Baza mayeli. Biso pe siko yo. Ndise ba mate ya boi. Mutuzo funga mamua muki. Tu mika koye baka siko to bando sa ndeni. Ni kambote. Ngane na abo na oluka ba strategi. Na oluka ba strategi. Boze ya kabo mwona mwokaka. Mikole koya ba strategi nanga.
makasi ba koko nanga ba pisa kati nanga ba omo nanga na sambela nanga te na kenga nanga iglesi te na yebi nanga makamba ba jesi te ata bo sengi nanga mabe isa nongo iloko te na nanga bien mais si yo moto landa na onga o te poza ndoki o misu na ndoki kasi nsu na vivre yo landa nongo toko mabe so ba ndoki ah question ba tuni bande ko chrétien ba tuni bino question na bible ba koma Noël na bonani ah bino boki na olela ka kuna ah bino boki na kufita ka est-ce que na bible ba koma Noël na bonani Paris Blaise Vangu obina continue ka mate ezo sunga bato hein vraiment ya solo matondo mingi na continue kaka à chaque fois soki makasi ezali bon on mona nga kaka soki contre temps bon moni nga te soki temps epesami bon mona nga donc nebi ki bato moko bazo fungwa ma mais bato mususu bakangami kaka na kobanga baninga bato mususu bakangami mingi na kobanga baninga ki bon mona nga ndeti ah belle Lisette ou bien Lisette obi batu mususu et olobi na Noël ezaka et nini bona nina Noël ezaka te na Bible ah sikoso balobi na bino botika laka na makomi nde ko kreti balobi tika laka na kata makomi ngana tika laka na makomi yango na terme siko to yotika laka na kata makomi siko na kata makomi ozo ke kolela Noël eza na Bible Ole la bo ok se fete bonani e na Bible donc boza na makomi te boya obunga boza na kata obunga oa na kata sisema malchance puto balobi no yotika na kata makomi mi yo zo ke ne lele lo komo eza na kata makomi te na makomi ba koma ngote komo yo se pe lo ko donc en tout cas to sola ki mate ya na fin de l'année au pesa debi ya mbula ndi kaka basela ndela sala calendrier ya mbuka na bango toza debi ya mbula ya sika donc ya mo fait obeta mo mate ya mo ya boye poto yeba ndi ni makamba wizo kende isa ngona sansi mote meilleur ve ya real boni mama oza bien nga tuna bo bona nino ya kuyala ah yenge ya ndeni paske na nika zoom sati na mona ko na kota wani yanga ya bo na ko na ngape zoom zero pe pona se pe so me ti na zoom sati bisa nga kanda ba makambo nyo se bebi sa bebi sa biso afui tala ba ba komi na ba zoba mutazozo wa kim majia zo kota na sena ye na ebite po kino ko sala ni na kati maladi ndiki nyoki yo kapina yo mozo kende tala nani loko loko la kibu maji kuwana so kibu maji so ke loko nyin ke muta so so kibu maji a meme ta eza na banzete o eza na kata ba mabele na biso so eza na bezwa sante eza na kata mabele na biso eza na banzete o efungula mutu nzoto tango so tungo lango so tungo lango so tungo lango e kuyesa omunini ufungulo nzoto et au pesa petit au lia ka bien au zala bien banzete naturel banzete au pesa nsoto kitoko et ça bina banzete au po lingo konde sa libomo za libomo plat zwa yango tungula yango mela yango loko mela te na mboka na biso na mabele na biso to ana banzete nyoso wana mais moto asu do papier bien que docteur a lobi na ye loko asa ye munene trop atika ko tia ngo siko sino te lukele ba problème docteur a lobi sa ye munene trop docteur a lobi a ye munene atika ko koti sa baba kib imagine na kati ni kambote belle Lisel. Olobi merci pour la matière ofele hein. Ni kambote vraiment ya solo et c'est ngona yo mtonzimi yango. Matière ofele penza ya solo hein. Matière ofele
Ya o mate o felinga li futi na ngeza la ka molimo ba koko na ngakati nanga. O ngana sala ka yopi bomba pisa nga. Nazala ka bien. Nazala ka ka bien. Nazala ka bien, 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 bien. Donc c'est ça. Et l'eau m'soute. Ka ngana mime la bilo mate ya. Na mime la bilo mate ya. Me bien za la kape. To bo komprendre ango. Bozo sale la ka ango. Male, male, mbe. O mona force bando ye la oyu moko o komprendre te. Ya kuyela lobaka. Ngai mayelo ekote la nga. Mwa basa jeswa mikie mikie oyo. Basa jeswa mikie na partaja na bino. E ya kapo na opesa bino. Ya munga pe na recevoir amu. Donc à chaque fois mona même matin na lingite mona ile omugo yela nga loba likambo. Loba bo. Ba bongi selo ngo pena nande ngo lobele la ngo pena ba bongi selo. Batu msou pa lo bafwa tanga, kazo tanga, soka tangi, atangi, apwa apese explikasyon, atangi, atangi, apese explikasyon, omona pe batu batangi, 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 babimi, bazwe pe lo ote. Me ya zo tanga, mwe sika mazo develope, le batu men, batu bazo zwe lo ote. Me, biso otanga te zaka na kata motu, tango zo bimisa, zo bimisa, me batu bazo zwa ka mem keke chose zo tika la batu. Batu tika la batu na kati. Pono omona ke, mate ya solo ezaka bongo. O eza ya solo, me mata batu ba finga ganga. Wakaka, mama nando azana matea na nana kata mtu na ye. Avivara nango, e kanga maye na ebisi mino kol. E bloka ye. Ata zo kima realita, umezo bunda na ye. So kamo ninga bi, sans efe. Mama nando ki, doko, si nazana kati na yo. Mama nando ki nazana kati na yo. Donc, si sa, eza mayele. Eza sagesse. Tonzo sale lango, o comprendre te o bando zala bien. Tango zo sali la ba makambo onyo sa ya babo koko na biso zo sali lango zo sali lango zo sali lango. O bando muna ma makambo ibele bando chanjaka pe na fina o. Oza su zo bate. Zo bate no olo bate so na biso ba oza mayele to za zo ba non. Zo ba nanye mutako koso te. Mutako koso su su to koma mayele. E lo pene ye nanye ka bolo bite rien. Ozo angate. Ozo angate. Don yon ebi sa abato. Nga natiaka numero. To partajaka. Bwana basagesse msusu ngapi na ngote mais mobi misa wizati yona tsaka numero binganga to partager comme ça yo pizora mayele nganda mdam ko tsaka na kati yo ke lakse pompe bato msusu ngapi sagesse esa kati no ngapi no kozwa comme ça to partout bimisa mpe to pesa bi bato msusu non yo do sa musala ngapi no sa musala ali batamoli mo bosani bazo tondisa biso siko. Mais ils ont été aux gens qui ont été en train de se partager. Ils ont été en train de se faire. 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 Mais si ils ont compris, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en ya nangala ndanga na kita riti mafuta yenge bisuko zali ya matondo ya Monica ya nkanga manzamba ya na ya akota azaka na Facebook ite malanda wangu apwe yenge na uya nanga donc si sa bandi kuna ya kika na matea oyo na baki na oleka ine ya ditante metoko moke deja na ngana zaka mkuse toko moko mada ine ya ditante. Donc c'est ça vraiment ya soso bozo zo mate ya bozo sale lango to ko avancer biso nyoso ko banga kate po benga ya ko to partager ko banga kate sozo banga do ko zalaka na ko banga wana oza bloqué et soit ba ko ke bando sa kati na ote oza bloqué nzo ke soit ba ko so sa kati no oza riche bandeko est ce ba ko kati na yo o banda o mona na makambo ko mona te po banga te ko kazate so ko mona makambo nde bando bangi sa o e o bangi so te parce que molimo ngo pe lingate yo banga. Et n'inga te banga. Et bando protéger. Et peso pe singo. Yumo bando mona pa na komine singo. C'est ça. Donc. Naka mwaka bango ponde ye baluka. Ka mounene nga naza. Mounene. Ah ya yeah, yo vama bien. Yo ana chance. Yo ozana chance ozana santé na Congo leki nanga mobali hein na tinele photo
na WhatsApp. Abi nanga, en tout cas, si on voit ça là, tout y a mon néné. Ngabi, maman. Néné, ça pour habiter, t'es bon, quand on a maladie. Ah, ma cambo est zagaté. Bouta l'amboka, toi, un bouquet, bébé, bouta raisonnement. Abi néné, ça pour y baye, bilinga, bouette, quand on a un gamouta, mon néné, banzo, toka. Abi nanga, t'es, pour Nicolas, on a baxé sur moi 2 kilos de plus. Olingo ye ba différence ya kosaka na ya losambo kosaka sina na lo baso koti na page ya ku ya lo omona kosaka na page ya ku elu kita na ba video nyonso na sisi omona sina te ya explika ma kama osaka me bon mezate nga som tatu nga keso zo na reponde te na mona alula ya mabi losambo Isaka monene mama yoboni tamu to lugaya monene Percy Lionel oh la la na peso ko bonzete sa monene kosaka kosaka zaboy ongo changer nga sije o isapena emission mobima kosaka o Note la R. Bon, dans mon coup, c'est que ça, au monde, tu n'as pas famille. Si tu as un maïe, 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 Ngai penande na zabu, ngai pembele dashu. Na hibi ndi basala batuma bete. Wana wabinga kukosaka. Na hibi ndi basala batuma bete. Mena omona ngaba makama bebe le sola ndanga. Oyo nyonso. Ahosala nga mabe. Loba nga na sala ka ye mabe. Po mabe na ekota kati nanga. Soki te, mabe azulu ke langa. Ezonge la ye kaka bisika zali. Wana mabenga ngoko saka. Ozo saka. Ozo zongi sapenza msuo ko bete leta man. Eh? O beta kwa. Ko saka. O comprendre? Ko sambe la siko tune lo sambo. Lo sambo eza siko neti. Nga ya kuyo lba kembisa. So na lamu gina. Tongo afo bato batini la nga mabenga siko na devansa abamu. Bato batini la yako yolo mabe bazake bele baza partout. Balinga angate ne ba mona angabo ye. So ba mona balenga makile panza. Uya zakaka. Sina 2020 ya koti. Siko batu wana na defansa ba wana tongo. Tele mi la ba wana devan moi. Wana na sakila ba wante. Nga sakila na sakaka ndena lobaki. O nyon sa olu ke langa mabe. Lobaki nga na ebioka. Nga na koma na ndao na bino na kota na salo mabe po yo luki langa mabe. So ite mabe o luki langa zonge la yo. Wana kosaka. Me kosambe la. Na ebisi kosambe la nanga ya. En tout cas, vraiment, il y a clair mon cadre. Si quoi qu'on sambe les uns les autres, bah quoi qu'on en a, gars y a quoi le bakimbisa. Oko kanga mis, oko kanga no be misuté. Gars y a quoi le bakimbisa. Na na besoin qu'il ne Congo, bosunga nga, bobati langa. Na na besoin à rose énergie. Bo batelanga bo fumula banzela wana za osambila no bila bakoko kosambila yangwana donc le reste tikali ngana makambo na oti po ngana komila yo bina yebiso makamni yo loba yo yeba problem yo moko yebisa batu nao ya lilusa mama santé Moni obo ya santé non moni ba oluka ya clair mon cadre ba oluka santé ko ne zo lokoko nda sozo me la ba plante
Santé aux anges, au félé, il y a au caca au félé, boy. Ya pokonda pokonda na ndenge normal ko omondisi ngai akoyene na abwe ya 2 semaines passé so otali nga bi ya 2 semaines passé na lelo na nde monte ya 2 semaines passé nayaki na moins de kilo lelo na bakisi 2 kilo et demi na vimbi mwa moke siko pona longolango nakopesoka une semaine olongolango non luka nanga ba midi 14h te non longolango kaka na maya moto na biloka bien ya kolia omona ba mona na zongi na non so nazaa beza okonda kwa parce que nga problème ezalaka sikoyo bato ebele balinganga na za munene bato ebele bi balinganga na za moke siko so na konzi bato balinganga na za o bibi ponyo konzi bo ekonda mal à l'aise. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en train de se faire. Donc, c'est ça. Ah, difficulté à respirer. Ya na oye biso peut-être mais c'est pas oye biso ka bongo na yebi ke za na ba banzete na biso na mboka ko melango poko na mais ezati ke te onzo melanzete poko nda nde lia ke belé grinotaka melaka ba koka nde wana ozo mela banzete banjo kondisa yo non poko nda nyoso eloko ali boso yo ko sala otiki ko lia biloko nde oliaka soko lia ka biloko na yo ezaka na na sanya boye okam etondaka okamati sanya ngo diminango ne bana debio di otsango na katikati odomeka na katikati solo babato mi bazaka minene solo bine makama ko okana liaka na ngamingi te oliaka mingi te moliaka mabe soko liaka mingi te doki lakisi oliaka mabe po na ko lia une fois kaka na mokolo eza mabe oyiso munene onga na liaka na ngai mingi te mina kompola te nini yaka mune doko ila kiso liaka mabe. Fo liaka bien. So zo lia bien. Oso respecte loko nyo omelo. Oso respecte pe bani. Omona ni wokonda yomo. Na ebi si onga nena zabo. So na bina pesa bino ka in semene. Ebi so ke na zui kilo na lakisi bino nena na kilo na ti in semene na kondi. Bo omone za nini loka di boso na osala maya moto. Komela maya moto. Mai nyoso na komela po na ngeza ka ya moto. To si to te ya mate ya oyu. Ah, si kozo ba yo liaka mingi te, si kozo ko liaka mingi te, si ko liaka mabe. Si ko liaka mingi te, o liaka mabe. Donc, ezala likama ko liaka mabe. Keke soa ebele bie moke, mais si ko yeba ndenye ozo lela ngo. Si ko liaka mingi te, o ko liaka mbala moko, te ka na er moko liaka mbala moko. Ale, si ko liaka mbala moko wana, sistem na o, eko wa kapta kaka biloko, na mwa tang wana moke, ozo liaka kaka, na mwa biloko wana moke, yango ezo yango, evimbi na kata ba, ya gres na yo. Siko fuye bake, olie na tongo, mwa muki wana, olie na midi, mwa muki wana, olie na pokwa, mwa muki wana. Tuko liaka mingi, te don, zaka na er mwoko mwune kuyoko stopi kulia. Soko lalaka, ba 22h, do ye bake a partir ya 18h nolie sote. Ti okoma na 22h, olie te libo mwune komi vide. Libo mwune eza vide, alikendi kulala. Ata tentation ya kolia muki wana ezuyo kolia te. Kende ka kolala boko banda 18h ti 22h. Kolia te kote loko na mono kote. Peut-être koko mela mwa mai tamso avant ke no matana mbito. Tamso ba 15 minutes avant ok matana mbito. Omeli mwa mai muki po na system. Apo ke ulala. Siko tango olamuka na tongo olamuka bien. Ale na tongo olamuka na petit déjeuner ozi mwa muki wana de oyo lera muki. Ale, na katikati ya journée au juste moi mon kiona de olia muki. Ay toto koma so 18h au lieu ya suka muki wana de olia kaka. Ko grinoter les sous sauté, ko mela les sous le côté, tizela ti esika pongi no yaka okeni ko okelala olali. Soko sali kaka bon au mona système no yeko mesana. Ya Solange ki amongana.
système na yo ekomesana na yo bongo alomo no banzo konda moke moke bando kitsa bapo bando kitsa moke mais maya moto na yebisa bino yangona ya nanga ozenga bo abandolo bananga ya vita mususu tenti oneza kabia po melama ya moto mingi maya moto eswanya kabiso bien makasi na ibite peut-être yangon peut me tesa nanga bo mona nga tenti ra bien parce que nga maya moto so na million te na santa malade yinge na oyaya kia mwangana nga maya moto koma lokwa system na ibike na debi za pasi po muta mesa na nini wana mesuki ko ikoti na ona system obano mona peni komi manka maya moto izo et ona ta citron oni te des fois pe na kotia na nga citron des fois pe na kotia na nga citron te donc nga tam su kotia citron tam su na un mois une fois kaka Tamso une fois na moi na tiaka citron na te na nga na omela na ti na nga na ti citron mais nga déjà maya moto kaka maya moto er no sona minute sona siso ka maya neti mayo na tiaka fana banda na tiaki maya moto na mela mais nde na lo babo se ko mali na omela te maya mali na ko ka ngo suti do fona zela na ki omela maya maya moto na siso lia na si na meli ko pa maya moto ale pa okindo suba soko subi masuba nanga ya kapembe lokwa ka mai donc c'est ça soko sali bongo ya na oluba no me mata 1 mois au monde ndiko okita soko sali bongo 1 mois penza okita ba kilo siko système no tongi komesa na bongo ale bili ya bebe ko lia muki muki okoka ngo suti nga so na koti na système wana atana ke sika ba pesi nga biloko ndeye nini ya nanga bilonda na Belgique ayibinga ya ya yenge na osiko zali ya aye ba so aye bi amoni nga kana ye mona bi ya ya na ose loma ya moto donc aye bi mona bi kwa ya ya pina bo utu na bi no mena ma ya moto tele abi no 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 yo nga na ibi donc ma ya moto o meli ko po mama ya moto ya moto pense ya mono e me mono ti kota ko zika pina donc o moto e chofe o nzoto me mata malile zo ko mono toki si ko so zo sala ka bon wa chaque fois zo sala ka bon izo sokolo system izo sokolo tout tout ba maladie ebele ekobomoka na mayi wana omona moto moko avivaka avant de ce qui combien balobi ce qui kaka sali plus de 3 jours sans mayi akokufa donc mayi eza nécessaire mais ba mama ebele bisoni sitoba ba mama boy ba mama ebele ba mimi mama kota ji ba koka ba nini ba biloko wana mayi eza rare mayi eza esouva eza kisi monene na nzoto na biso mayi pene ezali essence biso lokwa to abani se ba voiture quoi ma ise essence sans yango na nzoto nzoto ni tambola mabi do ya kwa camion zangi essence na kati camion ki bien te tamso ki pe soute si ko to nzoto sango so ya moto wana ndi si ka benzo traité o mamo izo ko makisi e ko mi plus donc mai na moto wana do ko mi lokwa des choses ya na ngana kan so yoki o bo luka ko konda na kanza bo yoki na ebisi bino eza vraiment bongo inetilo ke libumu na ngana ebisi bino so bomoni libumu na ngana ya ka pla mende na bona bota bana komi bana 6 nga bomu na ngana ya ko yelo bakimbisa na na bana 6 na bisa bona libumu na tan me so bomoni libumu na ngonzi mate libumu ibimisa bana eza kitoko ebe batiza bien la doma ya moto na osuba ba graisse osuba ba graisse osuba ba graisse osuba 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 santé kitoko teinture kitoko makamno su kitoko o pakola na pakola kilote kebeta ba shiti kake siko kebeta ba shiti parce que nga na pakola na kilote na pakola ka ni yo po pakola ka ko mais tam sou yo pakola ka yo za na poso mabe o za mwi tam sou pakola ko lekanga nga tamso na parola te tamso na semaine na parolika mafuta mota tamso deux fois na semaine mais ya wilo pa te lo kote donc pour ça la bien na vie eza ba bloko moko simple eza ngoba bloko gravité biloko simple ba les choses simple on peut ni ma biso bien donc merci na bino pe na ngasa bo yoki bozi conseil ni na lobaka ke loko ezaka salela mekana ezaka facilité même atanga mona za soba mikwana na se laisser aller ko na tiki tiki na olia na olia pona zung la système nanga ya ko sa nini ndesi ya ko respecter ba maya moto ba nini e koma nga pe difficile mona bi ndi no ko kate boye miko na mitiki boye ba patolo izo ko kanga sute mo be to na lo ba pena na se décider ba mona bi tete ko banda lundi nga pa na pesa atan so to va vendre na 8 miko na lia nga bien
Non, lia. Mais qu'on va n'a qu'à lundi, non, lia, sur bien. Non, comment lia? Non, lia, qu'on a bandou, lia, sur bien. Nicolas, on a ça, on a ça, on a lia, bien, t'es bien, t'es bien, t'es. Allez, non, comment lia, bébé, bloc, on va te faire lia. Quand tu es dans un fromage, on a tiré la main, on a lia, pas ça, là. Mais si on a bandi, système, n'a pas, ok, n'a comment bien. La bilo, quoi, non, ce bon appui, n'a moto, et bominga, go, à l'essilinga. Go, à l'essilinga. Allez, au moins, on va te quitter, on va te quitter, on va te quitter, moi, on a comment on bange sa bateau. Ni nous comme boy, il y a un gros pété. Le quoi bosser pas, n'abîme n'ango t'aller dans zone, dans zone, on a monné, on a mis des cas. Donc on est zaka bon. Ni si monné on a eu beau bater belle, bah oui, ti, y a quoi le ti, ni nous voilà bébé, bah comme moqué ma casse, ou comme le quoi moi on a moqué. Allez, ok les camotés dans zone à casse. Et on a battu bac ça moi moqué moqué, on a battu moi bac kilo haut. Donc c'est ça. Bon mais quand on sale les langos. Il y a un côté de la banzette, ça n'a pas de banzette à Congo. Ok, pourquoi on a Congo, on a un endroit. Banzette, mais il y a un Congo, il y a des fois province, il y a un calaté, il y a une province, il y a une province, il y a donc, il y a une province, il y a une province. Si on a un côté de l'autre, on met la moitié de l'autre, il y a la cause qui est salée, parce qu'il y a une zette, et ça, c'est moi ici la force. Et ça, on a un côté. Mais même, tu as un système, je suis un endroit, ok, on conduit ça facile. Maya moto, mais là, quand on a contrôler l'eau, on y a bien. Mouké, mais bien. Il y a bien. Tongo me dit pourquoi. Pesa et car, y'a qu'on y a na yo na nani. Gata m'se zamo, on a ba 16h. Konga koutou ba 16h parce qu'il y a la la avant. Nga la la ba 19h, 20h. Don a raver ba 16h. Koutou an ba nan le ma desu na losu. Na liye pe na sanya ma desu na losu. Ko, na liye na sisi. Mende si na sisi, bon na milima y nga moto na sisi. Ata bo me la ba ji ba 20 ba nini. Nga kouna na zate, nga kama ya moto. So na si si bongo. Na wea ulia kati lobi na tongo. Ata bo yina biloko yibi misa milinga. Te ina ulia te. Paske sistem nanga deja e koka usipote biloko anoyo e laksanga sote. Dan tongo koma na sistem bo muna sistem no e zwi siko ali o wana. Ale, otsi apeti pe a biloko mswe sili. O koma pe na posa maya moto ango pe pamba pamba. Tozo me lango pamba pamba eza bien. O koma lango pe tam suga na moma ripa. O si so lia o meli maya moto e suko le biloko yo e suba. Mais, si vous ne pouvez pas vous faire, donc, c'est ça, tout ça qui est dans le sujet, mais tout ce qui est dans le bandeko donc, il y a un tombo yoka bosali la rango yango ezaka bien parce que sinon te yakuye na kuwa vanda na bino te bwa so na bino ke deranja nga te au contraire parce que ezamu salo na sala na sipela donc yango yako me mamoko na katia mayele na bino na baksa mwa mke bino pe bo memela nga quelque chose ya shiki. Yenge no ya obengi nga te, eh? Yo luko ya monene, sozo luko ya monene, fo tungo laka, fo tungo li, ale, e fungolo siko epe so nzala, sozo tungo li tanga wisi, eh? Ale, omone epe si yo siko nzala lia. Me, tango wisi ya fo tungo la, tango wisi fo zana bien normal, eh? So zana mikumbate, me mata kongo bolo lokaka, ko zana mikumbate po tungo la mo. Donc, si vous avez un mikumba déjà, vous avez un mabi. Si vous avez un mikumba, vous avez un mikumba. Vous avez un droit à pire jeter. Vous avez un normal. Tout cas, il y a vraiment un pardon. Ok, bah, ça pourra. Vous avez un bien. Je suis un peu plus de problèmes. Et au bon ma biso ba santé. Eh. Ya chiki yo za makambo. Lia ka mingi. Mou ya amonete. Kasi kou lia piso eleke bele pe yemi za ma biti. Ou mou a tozo lia bele mou zo amonete. Do se eleke se za ma be. Kou vo lia ka normal. Yo mou a mou si mou bo lia ka bele bele bonde. Aux 1m75, 70 kilos, 70 kilos, ça y est, ça m'a moqué. Il y a, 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 il y a,
Ok, bandeko, na libino mingi, tokutani na biyo na matea weko ya, boza bien kimia, mfwemeza na biso nyoso, kimia bakoko na biso ya, kimia makoko na biso, mabeye na biso ya Kongo, molimo na bangwe ilandara biso. Molimo na bangwe ziyaka na Kongo, te kota ka parato, sina loba, molimo wa moto, et yaka na vitesi. Doito bele la ba, ba, ba milimo wana, e bate la kabiso, e bomba kabiso, e sunga kabiso, bazai, bayoka kabiso. Isa jote saka, mbala moko. Soko bengiye, me mata so telinga nana, paska zo yebo bete po yopo suta ye, me, ofira meziro bando benga koso, benga koso, benga kaye, ba woyana proteksyon na yo, ba woyana woyoka kayo, pe ba woyana basa, eloko yo lingi basa ye la bin. Doki yangwana, toza bo moko, to yeko la pena bolingo, toza kana bolingo, bolingo de yango, e sala bien, bolingo e futaka, bolingo e leki nyonso. A tozo bana koti mbola sika, changer même matin na nga amour quoi peut-être amour o apesa ka azwa rebelé na tout hein na nyonso tant o pesa ko za motema ko funga o zwa pebelé ko zwe belé makasi donc c'est ça yangwana matondo na opia ya ngai asoba donc yangwana tokuta na bino na matea oyo ko ya na 10h ya Londres na 11h ya air ya France donc ndeska matea zalaka. Bo aimer, bo partager, bo commenter le baraya nanga de l'injumba. Ya wero lo bilango te yingi lo ya esikoza. Aimer, commenter, partager. Soko lingi. Soko za mte mama la mwa. Iza ka simple, ou partager ka message sa msi woko sunga banyinga. Soko za ka mte mama la mwa. Soko sepe na message. Ya wero la forsa a te. Bo fo bo partager. Non. Soi ka oza mouti mamalam, o mouni ke sungi yo mwa mouki, mwoko na kati sungi yo, sike na partaje, mwanta msou mouni nga pe mousou a koyipi ko sunga manaye, na mesaj o. Ya matondo eh, yon diya yango ya yenge, na kati koto, na phone.